Voilà, merci. La moni bilo bande konyo so bo kota. Merci mingi, bonsoir. Na bande konyo so bozo kokota. Wa mulumba vaji masa. Mula kwa sawa vaji masa. Edi wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Jite ya wanyo ya mawaka yumba. Mena mongi wa bibande. Kubeka nchila yoloye. Gombwe wa vaji masanga konja. Papa Nanga Fernand, la pression mbote, Papa Louis Ndongo, MMK, Agiston, la pression mbote, Afleb, la pression mbote, Séraphin Kachama, Lekolanga Babobo, la pression mbote. Oui, je te vois, papa, oui, tu es en direct. Merci mingi, je te refais Kachama. Pese langa maman mbote, papa lui, bande konyonso. Na opesa bino mbote, tozali na live direct. Bopusa na to solo la, na tina na mboka. Tshisekedi, masa. Wa mulumba, voilà. Tshisekedi, wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Ya chichi wa vaji masanga. Wa vaji masanga. Wa mulumba wa vaji masanga. Voilà. Ya wani wa mulumba wa yumba. Mena lengu wa bibande. Kubela njila yoyoyoye. Bombwe wa vaji masanga. Ah, bonsoir Mingi. Ba papa Nanga, papa Daniel. Futur président ya Congo, je nanga mutekese, na pesi mbote. Voilà. Mbote na ba patriote nyonso bozali kokota. Ba papa ba mama oyo tosangana kana bino na kati ya live video. Lelo ezali mukolo munene. Mukolo ya pasi mingi na kati ya mitema na biso. Na opesa bandeko nyonso mbote, ba papa, ba mama, bipai bozwani. Na ebike lelo nzembo oyo, ezongisi batu ebele, bolimisa, toka tango ekomi pe na suka. Nzembo lelo ezongisi batu ebele na makanisi ebele, parce que lelo, eza mukolo munene, ezali mbotama ya président de la République du Congo. Président ya Babantu, président ya peuple congolais, son excellente Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Notre cher papa, Olelo alali na kati ya cercueil na salle des morts, o bayini ya Congo, bazoko permettre te to enterrer papa o ya biso. Mais na kolakisa bango na émission changement de mentalité, o ekamama kana mama Sonia Mbeli mukongo nzoko, ndeko nanga Kasayen Mutombo, la pesio mbote, ndeko nanga, oui, vraiment la pesio mbote ba papa ba maman bozo kokota. Lelo eza mukolo munene o Congolais nyonso epai yazali, il faut alamuka, il faut asutuka parce que eza date ya makasi. Topesi nano mbote mingi na mama Mark Tshisekedi, mama oya biso mama, topesi yo makasi. O ezali mukolo esengo, biso nyonso tozali ko célébrer joyeux anniversaire epai ya papa.
mais to célébrer kango kaka parce que ezali date ya munene, ezali date oyo Congo soki ezwi sens nango ya kikongo lelo ekozala pe parmi badate oyo ekozala ntango su ferie na ekole. Merci mingi papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, molimo no epeme pa ya nkolo biso bana no tokobosana kozangaka bavaler no te. Rosaline Mbombo, le peuple d'abord. Mon papa Yada Kalala, merci mingi. Ndeko nanga Odi Chibangu, merci mingi bato nyonso bozokota na opesa bino mbote. Ezali mokolo munene. Wa ezali mbotama ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Papa litie na bavaler ya yo nanga. Papa akomisi biso lelo tokoma batu na kati ya Congo tolobaka. Parce que belé so bozali ko ignorer que son excellence Etienne Tshisekedi wa Mulumba a salité mais esprit ya Tshisekedi ezali esprit wa ezali ko incarner nanga kati mwana na ekoko na ye. Eza mokolo munene. Mama Marx vraiment tozano elongo mama nzambe ya Congo abatela yo et famille Tshisekedi nyonso en général to sepela parce que ezali mbotama to sepela ka kufa pe to sepetolelaka. Lelo eza mokolo ya mbotama ya papa na biso. Nazongi lisusu tozali na rendez-vous munene oyo ezali lelo mot d'ordre oyo eti kopesama na basango na biso bakatholike oyo batelemi mpo na lelo congolais nyonso epai yo ozali fosala sini na yo ya sifflet soit ozali na sini na yo ya nzungu na lutu obeta pona ko respecter ke biso tozali na bango elongo basango na biso ya catholique église catholique na ordre oboti ko pesa modre de boti ko pesa yanga sini yango yo na ye nanga pe ko beta o yanga parce que bolobaki 20h 21h nga pe na beti nanga yango. Kabila dégage, Kabila il faut akende na pesi o yanga respect nanga ya mot d'ordre pesa mi na bandeko catholique. La pesi bandeko nyonso bozali kokota docteur Léon Kabasele na pesi yo mboti. Question lelo eza question moko makasi, question malamu. Ngai na zalaka penda na koko senga bilo bolimbisi na zalaka penda na moi maîtrise makasi mite na makambo ya UDPS mais na kotaka na yeka parce que nazali UDPS ezali esprit. Ndeko na ngai Valentin Oscar Mutombo, merci en direct ya Afrique du Sud na pesi lomboti. Lelo question lelo tozali kolobela nini toye kotuna qui est Tshibala, qui est monsieur Tshibala, tocha monsieur tocha Tshibala ezakaka ye to benga ye nanu bande ko tang bat mosu balobaka basala service ya secret to basala service ya renseignement et ça na kanga passe au moins batuloko ba Bruno Tshibala o toye kolobela lelo. Bruno Tshibala zali nani? Mission ya Bruno Tshibala ezalaki nini? Mission ya Bruno Tshibala ancien ya UDPS ezalaki nini? Tshibala wana bozo komona wana, il était informateur. Tshibala zalaki traître parmi babuma ya malamu. Oboyo kakatenda ke mutu akota bino kota afanda. Tshibala zaki soki Etienne Tshisekedi wa Mulumba notre papa. Lelo a kufite, Tshibala zaki capable ya kubeta même Tshisekedi masasi na kati ya bureau na ye car na ndenge to tikela ki porte ya kotaka abimaka kendaka. Lelo Tshibala la kisi couleur na ye. Tshibala la kisi couleur na ye ba congolais. Tshibala zaki informateur ya Kabila pendant 16 ans. Afandi la katikati ya bayimboka. Tshibala zali ko détruire, Tshibala est comme na mission na ye, les lois détruire même famille ya Tshisekedi. Tshibala zali na mission na ye, les lois aboma même famille mobimba. Bota la couleur ya Tshibala lelo. Tokoloba makambo ndenge nini. Un kabiliste, un peu perdu, ou à côté le biso na kati ya mboka. Est-ce que moi je me pose tant de questions? Ces messieurs les Congolais? C'est un point d'interrogation aussi. Parce que nous, les Congolais, nous devons aussi nous identifier très bien. Tribu Balou Batozarano Bato Bazaka trop nationaliste.
bato bele bayeba ke baluba mingi baza ba trop nationaliste mulu bazali mutu aza mutu bolingo mulu bazali mutu oyo aliaka na mutu asepelaka na mutu mais attitude ya papa oyo attitude ya infiltré oyo attitude ya diable oyo akote biso na kati ya Congo oye na mission de loi détruire IDPS eza esprit Tshibala informateur wa cash merci mingi nalanda ki na tongo IDPS ezali esprit ya peuple congolais IDPS ezali parti o ezali parti le plus cher ya mboka Tshibala etumbo luki il faut koka parce que yeba ke biso lelo nga na benga ko papa mais na zongi si on a monsieur to Tshibala yeba ka ngo ke yo lokolo respecter peuple congolais te mais ozana kati ya peuple congolais bazana yo Tshibala ke lukela biso soki soi-disant soki mwana na ye soki nani ya kati ya famille na ye Tshibala yeli biso ye ngengengengenge bakanga siège IDPS Tshibala ozana liboma na mutu na o. Qu'est-ce que tu connais sur IDPS yo traître yo infiltré ozana kati ya IDPS même beko ya kati ya IDPS te siège IDPS Rwanda o ba peuple congolais bakufi bandeko bota la complicité ya liwa ya bandeko na biso ya le 19 septembre 2016 Tshibala azaki impliqué na kati ya complicité wana to mona kikaka baye ba encercler bana batie ba essence batumbi ba congolais bananyo babomisaki ba congolais na muka tala ndenge bayinya Congo et beaucoup de gens les lots parce que tellement na kati na ba réseaux sociaux IDPS échoué IDPS salité IDPS ko avancer ndenge nini l'infiltration modèle ya boye très munene papoyo Tshibala a une mission de l'eau à finir même Félix Tshisekedi. Tshibala, yora to ebisayo. Papa, tomona ba traître na kati ya mboka. Tomona ba sala ba makambo ndenge na ndenge mais Tshibala tu olekisi ozolekisa biso mutu. Olekeli papa. Niveau yoromo kende ko simba wana Tshibala. Niveau yoromo kende lelo. Siège à IDPS wana ezali place ya ba congolais référence ya congolais nyoso ba bengi les vrais congolais Tshibala ba bengi Tshibala nzenzenze bati ba kubikila Tshibala nzenzenze Tshibala alwe ku imulu bato Tshibala no ba ke yo uti na mboka na yo na Burundi okoti na kati ya mabele ya ba congolais o s'infiltrer na kati ya makambo ya ba congolais on a kisi position za nango lelo bandeko bomoni yo babengaka infiltration bomoni mungunya ya congolais et je doute fort lelo liwa papa Etienne Tshisekedi ya musika je doute fort papa nanga to azaki encerclé na bato mabe je doute fort lelo bayebisanga ke Tshibala olenga koi moi j'ai reçu un prophète à benginga lobi maman onga na zo c'est la vérité libwa ya Tshisekedi wa mulumba ezali na maboko ya Tshibala na olenga koi na ninga konekse émission wana message wana te mais lelo na lekisi yango alimbisanga asengaki na luba mais na boya kanana bandeko botala bozindo ya mboko biso tozali kolela tongo bidi pourquoi lelo Rwanda na kati ya mabele ya Congo Rwanda lobaka te Rwanda lelo asalaka su mosala moko te Kabila fanda akanga croiser les bras est-ce que réellement Tshibala est congolais botala papa oyo azali très ya niveau ya haut niveau Tshibala obudisi papa Pourquoi ici Boutou a Tshisekedi wa mulumba Tshibala ofandite Tshibala nyoke ndoko budisa peuple congolais Tshibala longwe na kati peuple on komi kolande la famille ya papa Tshisekedi wa mulumba Tshibala azo koloba no aza mwasi mwana muke to mukolo azalaka te ngazali mwasi ona za mwana muke mais nayebi ke mutu nyoso na mokili po abimaki na nzela ya mama lelo nga na ye na yo Tshibala na okoti na oyebiso message nga na otindelo avant nga na shite na live video na nga ya lelo na na biloko nga na ekoyebiso Tshibala oyebi na mokili o Tshibala tozali na mai oeza mai Tshibala oeza mai omani mai oyo Tshibala soki olobi okomelaka mai te Tshibala okomelaka te okosokola soko boy kosokola mai Tshibala okomela wezali mai nteleja bimpa bien muchiluba
Chibala eti mai. Soko yo kaka chiluba. Eti mai. Haju mupenga kunwa mai to. Ujo wa mai. Haju mupenga ko wa mai. Nunwa mai. Olo kaka shwahili. Wezali mai. Iko mai. Ka unakatala kunwa. Uteinawa. Ka unakatala kuinawa. Chibala. Uteikunwa. Wezali mai. Doba chibala umelaka mai uti. Ok? Nazongi seli osima. Chibala tozana ona mokili ase ozali mungwa. Ezaba biloko ezali naturel biloko ya mokili onzamba tie mai mungwa. Chibala soko lobi oliaka mungwa te mungwa oyo ngana otiabwe mungwa mokili bako mona na mwasi ona memi bana 9 mois na kata libulu. Soko oliaka mungwa te chibala. Soko kolia ngona biloko kolia te tam soza na ba hypertension doto na ba nini. Mais mungwa naturel même na biloko nyonso ekotaka. Même ata na ba autre benga ni ba biscuit ba nini okolia mais loba komiaka mungwa te. Ok chibala. Chibala loba na ndako ya yo chibala. Osimba ka kombo te. Kombo oyo chibala. Ezala bakabwe bele na kati na mokili. Kombo ezali lokole longola kabindo nyonso ezala kati na mutu chibala. Ngazali mama onazali kolela lelo. Ba peuple congolais bako kufa chibala. Peuple congolais telengani na kati ya babele na ye. Congolais sesengani congolais combien loko te chibala. Loba na ndako na kombo ekotaka te. Loba chibala ozana bezo simba kombo te na kati ya ndako na yo. Video nga na kosala batu nyonso baza connecté na video oyo bo connecta mwe koma na chibala. Chibala nuwe kuimuka tuka kumakasa kwa baka jibute tuto. Tuwa sakitilo wabuni chibala. Njini lukombu, njini mai, njini mukela. Chibala numona. Mashaba na boss ba Kongo ajima tuluka. Makila ba Congolais nyonso kiti na kati ya Congo. Chibala peuple congolais bazali kolela bazo kokufa. Chibala ko pesa force na bela kuneku ne bela kuneku to ban loji ba Congo. Chibala numona. Chibala ko tambola na mokilité. Chibala ko tambola na mabele te. Chibala tambola likolo ko tambola na mabele te. To pesi autorisation toucher siège à IDPS. Et siège wana batu ba kufi bazé belé. Millions de Congolais. Peuple congolais ba kufi. Peuple congolais bazali kolela ba innocent. Bazali kolela pour la bolabu ya mboka wanda. Congo ekangwa ma Congolais Congo ezwa sens ya Congo. Chibala le logo lié ba Congolais cessé. Chibala ambani mama matka vumuko eshati ya kujato. Lobaka ka chibala mama matka peso eloko akolia te. Papa nanga. Lobake Marti Tshisekedi da lamba biloko akolia te Tshisekedi chibala otelemi olobi. Mama merci na oyo pesinga. Na nyoso Tshisekedi wa mulumba sali po na bino. Ba cadre IDPS, les anciens cadres IDPS. La bolam nyoso papo asali bino. Lelo bo futi Tshisekedi wa mulumba a monnaie de singe. Lelo bo komi komona Tshisekedi wa mulumba même na foyer na ye. Bo komo luka bo exterminer famille wana. Mais papa nzambe wa sokomona. Onga na memeni yo mai chibala komela ka mai te na vie na yo. Na sala ka maloba nga pamba te. Na bibaka pamba te papa. Mission yaki na ngoda kati ya IDPS yango yo kendo bo ma siège ya IDPS. Benga mwana na yo wana za soki muruji wana elongi to komona. Merci minga bandeko nyonso bozo kokota bolimbisa. Bolimbisa na ko pesa bino mbote en général. Mais lelo na kina message na lobela na Bruno Chibala. Umanyila ni vula oleje la kaluma kakwabu. Chibala umanya ke juju ja chula. Ke juju mana mpusuto. Même pusa banga kuka tukai chibala kwa kumanya ke vumuja chula to. Bula bobo wa Congo, kujini histoire wabu. Mabele ya Congo, mkolokolia ligoro do chibala. Tangu makwanze ko bimona nzoto. Kokoye bate ko liaki ligoro do. Moko ya kosu tukake na liaki yango. Chishi tija do lukuda tija mlinda wa lukuda. Congo zo mona wana chibala. Congo eza na histoire. Congo zo ko mona wana Congo eza na parcours nango. Makamba Congo yo mona kana chibala. Ozali géante. Bazali belo basala ba mabe na kati ya mboka wana. Bazali ebele oyo ba etufa peuple congolais. Mais lelo basala se ya mabele. Et lelo papa Etienne Tshisekedi wa mulumba.
Tshisekedi wa Mulumba tobenga toujours oza mukishi. Tshisekedi wa Mulumba ozali esprit papa. Ngana saki yo na mokili naza mwana ya yo. Na zongela yo na kati etu mo papa pona valeur ya mboka wana pona Congo ezwa sens. Lelo eza mbotama na yo. Papa na ngai oza na kati ya mbotama ozo célébrer anniversaire na otongo lela oza na kati ya cercueil. Papa na invoquer esprit na yo papa. Ngana sengi yo papa. Esprit doit telema puisque oza mukishi. Esprit doit telema parmi nous papa. Tambola na biso papa. Pour tika boye Tshisekedi wa Mulumba tozo sila. Esprit ozali ki mobali obazo cha mukongolo na mabelete. Ozaki mobali ozaki incontournable Tshisekedi wa Mulumba. Tala totelinga ni papa. Lelo ezambotama na yo na sali life oyo lelo pour na honorer nano anniversaire no mukolo lelo. Na to sa mot d'ordre oyo ya église catholique ba uchi ko pesa et puis papa na biso na peso message ya Tshibala. Tshibala oyo tombola. Tshibala oyo komisi mutu. Tshibala lelo soki mokili balobeli Tshibala ezana mutu atombola yo. Bruno Tshibala. Bruno Tshibala. Komela ramaite. Naza mwana mke. Menatindi maloba nanga. Nasengeli ope liwate. Menatindi maloba nanga epa na yo. Nasuki suwana pona live vidéo lelo. Lokolo zaki informateur tout autour ya IDPS. Lokolo yaki na mission lelo comme ça IDPS na niveau ekomi nango lelo. Lokolo yaki no po détruire famille Tshisekedi wa Mulumba. Lelo komi ko bunda na papa na kufite Tshibala komo bunda na mwana. Peuple congolais na koya na message pour na peuple congolais. Lelo zaki pour na Bruno Tshibala informateur. Wa mikotisa na kati ya IDPS. Lelo komi na position komi na ngobu. Peuple congolais ko lala te. La moka. Mais ngana encourager au Tshibala. Kendo toucher siège à IDPS. Na pousser yo vraiment. Soko za na retard. Na bato bazo landa vidéo yo. Botindi kango ti epa ndeko Tshibala. Papa wana. Soko toko benge ndeko peut-être. Bolim sanko na benge ndeko. Mais botindi ka vidéo au Tshibala ayoka onga na yenango. Na yepi na na mai, na yena mungwa, na yena komu. Soki biloko nga na yena ngo, ekotaka na ndako Tshibala te. Soki ekotaka na ndako Tshibala te, to Tshibala sali ya kate eloko moko te. Nzambe mkola zoki yo. To encourager o kendo boma siège ya IDPS. Kendo kase yango, saboter yango. Sala ngo nde okoki ko sala yango. Courage papa, félicitations. Mais siège ya IDPS, monika IDPS wana. Eza esprit ezala wana. IDPS eza esprit. IDPS eza esprit, non to lobaki esprit même Tshisekedi daza esprit. IDPS eza état d'esprit o eza la kati ya peuple congolais. Eza li parti oyo peuple ba kufi mingi. Okokamwa te ke bana lokola biso boye, mais lelo na se retrouver na kati ya IDPS. Pe na soko lobela na kati ya IDPS. Salo yo luto sala, to pesi o merci. Makasi zepa na yo. Toucher siège wana. Mais ngana kozongi la o le suif. Voilà tokomi na suka vidéo ya lelo na pesi mbote mingi na bandeko nyonso bokoti phrase MK bafwa bana oui na pesi mbote na pesi mbote na Yadakalala to pesi mbote na oui Félicien Mukendi to pesi mbote Mami Chibo to pesi mbote et to pesi mbote susu na Kasaye Mutombo bandeko nyonso bokoti en général na na bino elongo. Émission est comme na suka nazo ko précipiter temps na yebi ke boza pour ça pour continuer koloba mais na précipiter temps na kota na radio UDPS bazali kozelanga kuna to ya to sala sur émission ya radio mais ce sont les mêmes sujets aux kolanda biso même na radio UDPS pona bato bolingi kolanda émission nga na salaka bobeta 3 fois www.radioudps.com tango ko bima bo cliquer la radio du peuple bokota wana biso nyonso to sangana na bino elongo. Merci mingi papa kota vraiment et kozala bien na sepeli batu bazala ok merci mille vraiment donc la pesi no merci toyoka ina bino na live mosusu samedi na kokota biso. Merci to partager message oyo ekoma na mato ya Tshibala ngai na eko yebisa Tshibala omelaka maite to sokolaka yango te ndako no kombo ekotaka ou bien ekotaka te ndako no mungu ekotaka to ekotaka te
mai ezali naturel eloko ya nzambe natindi yo kendo panza siège ya idps soko oza na retard banda yango sikoyo merci balokomona merci